Donc, et si ka oyo baza ko sala yango na manduki mususu ya butu traité mama wana effectivement lingaki ko pesa nga ba numéro mais na boyaki pona nini nazala tata ya bana oyo bazotanga na banga kike mama oyo soki apesi nga biloko oyo au plus tard ko senga nga bato ya mwana nga na lobaki ke nga na traité yo malamu la ke sanga ba njete ma na munganga ko traité yango te. Pona nini, ba antibiotiki nyonso oyo munganga na kisi ya munganga oyo ya kutia na njoto wa mutu. Swate ba pikiri, swate ba nini, azana pudre mokote oyo kukiko simba pota wana. Azana injection mokote oyo izaliki antibiotiki oyo kukiko simba na ba pota wana. Antuka nandimite, nandimite baka mutu pamba te. Petetre, okoko mwana meme mwana mwasi azana mbasu, babotelinga mbasu, bayokelinga lukunya. Mama mbaso ezwaka pamba te, papa mbaso ezwaka pamba te, soki ozana problème na mutu te. Soit oyibaki eloko te, soit osalaki nini te, mais parfois mutu azwaki yo na nzela koswana, bosanjanaki na ye parole, ya mwana azwaki yo okomi mutu ya problème na ye. Mbaso ezwaka pamba te, ya mwana nga nazo respecte mutu moko na place wana, frère Patrice. Aloba zala kimia na mutu nyonso. Soki oza kimia na mutu nyonso, jamais yoti kinyo kende kokufa mbaso ekosi esimba nzoto na yo. Kosi yambu Valentin nazali guérisseur yambasu avant dina ipen. Alors mbasu nalingi ko expliquer mbasu ça veut dire quoi. Mbasu ezali phénomène solsolérique oye ezoko ravage Kinshasa. Lero yo origine nango euti wapi? La plupart ya bato bazako lobela ke euti ba Congo. Mais oui, ils ont sorti ça et ici kabatu. Oyo bazoke ne ko zwa yango mais eza labo ya ba Congo te. Eza labo oyo uti na Angola effectivement na wish. Donc ici ka oyo bazako sala yango na manduki mususu ya butu. Eza kotangola na nzela ya motema mabe. Boyebi kindoki mutu atambwisaka kindoki eza mutu ya motema mabe. E yango oyo bazopolisa bato, bazopolisa yo nzoto, bazopolisa yo lokolo. Tout ça. Donc mbasu epolisaka kaka poso, misuni, esimbaka mikuwa te, esimbaka pe misisa te. Alors ndelero azopolisa yo misuni wana opoli okomi solo. Ata bazotia kisi ya munganga eloko moko te. Solo ekosila te, pona nini munganga zana eloko moko te oya kolongola basolo wana. Oyebi nzoto mutu soki ezwi pota epolaka noki. Meme mutu soki akufi apolaka tre vite. Alors phénomène mbasu eravage meme na poto epa bamindele ezwi bango. Mais malheureusement batu yangani kuna bazangi bagerisere bazangi banjete oye koki koswanye bango. Pona nini biloko eza biloko ya Afrique. Alors il faut ezwa soin na banjete ya Afrique. Apoingo bagena mutu na poto bazoti na poto bimbasu ezali. Ezali normalement. Bamindele bazana mbasu. Bazozwa mbasu. Mutu amemi yango ezaka kabino ba Congolais bozo mema yango kuna. Ezaka kabino ba Africain bozo kende kuna bozo mema biloko na bino. Ne ezo kende konyo kolaka bamindele. Pona ni ilo ni yoko sala pona ko sunga mutu abika na maladi ya mbasu. Bon, ko sunga mutu po abika na maladi ya mbasu na ndenge na yepi banzete na lero oyo oye epananga nde na sali consultation nanga na tali yo mbasu ango eza mbasu infecté na ba infection ou bien eza mbasu infecté na solcellerie. Alors lero na yepi bongo na sali comparaison
ce qui est infecté, natindi yo na hôpital, baké ba traité yo na ba infection, na ba antibiotique. Ce qui est mbasu o ezali infecté contre la sorcellerie mbasu, sikoyo nazi yo na banjete ya bokoko, na bandiko sala yo ba plâtre, tout ça pour na bomba gonflement wana. Et puis ce qui déjà est ouvert, sikoyo nazui bakisi ba poudre nanga. Na bandi ko sala yo pansement après quelques jours pota wane kangi esili ko suke. Traitement ko sala combien de mikolo? Normalement o ezali ke eza ebandeli lokolo na yo eza gonflé nanu efongoli potate. Na sala ka 2 jours ou 3 jours mbaso ango esili. O ezali ke pota déjà si efungwami e bandi ko tangisa mai en tout cas to kenda ka o dire ya 1 mois 2 mois. Voilà, ma cambo oyo, y a les bossons à Zaki Munga. Natamboli bisika natamboli na kepe nangola, ne bisika na kendeko kokuta na mama moko na sungaki na position ya kimunga na ne yende mutatali sakinga mayele pe ya kotrete mbasu. Les gens m'ont abandonné quitté parce que le même mbasu c'est ma cambo ya butu. Je sais que pour ça muta butu y a deux autres mbasu. Na lobi boye nga na kendeki ko traiter mama wana effectivement alingaki ko pesa nga ba numero mais na boyaki pona nini nazala tata ya bana oyo bazotanga na banga kike mama oyo soki a pesa nga biloko oyo au plus tard ko senga nga bato ya mwana nga na lobaki ke nga na traiter yo malamo la kisanga ba njete ya monaki nga ke nazalaki na volonté ya ko simba biloko a moto te nde alaki saki nga banjete ya kotrete kaka ba malade. Dona mukuse yo makamba butu. Nda yebite. Oyebite ozana ona bondoki te mais ozo traiter grand na connaissance en zete. OK. Bon. Na yebie lo côté. Bon, tozonga tsuna moi si mambasu. Ezali malade oyo obi uti na Afrique. OK. Yo uti na Afrique, lobi précisément yo uti na mboka ya Angola. Angola. Bon, est-ce que munganga ko tu traiter mbasu tote? Normalement na munganga ko traiter yango te. Pona nini? Ba antibiotique nyonso oyo munganga na kisi ya munganga oyo ya ko tia na nzoto ya mutu. Soit ba pikiri, soit ba nini. Azana poudre moko te oyo ekoki ko simba pota wana. Azana injection moko te oyo ezali ki antibiotique oyo ekoki ko simba na ba pota wana. En tout cas na ndimite. Ba kisi ya munganga basala ngombe na banzete na yo bosala. Basala kango na banzete mais oyo tozo sale la vraiment il faut eza la fresh makasi oyo uti na njete na save ya njete ya sika ekauka te. Bon message une opesa batu oyo bakolanda intervention na yo na Fantastic Info. Bon matei moko nazo pesa awa mbaso ezwaka muto pamba te peut-être oko komona meme mwana mwasi azana mbasu babo kelinga mbasu bayokelinga lukunya mama mbasu ezwa kapamba te papa mbasu ezwa kapamba te soki ozana problem na mutu te soit oyibake loko te soit osala ki nini te mais parfois mutu azwa ki yo na nzela ko swana boshanjana ki na ye parole ya mwana azwa ki yo okomi mutu ya problem na ye okomi problem na ye ndelera kubwa kila yo mbasu ezuyo mbasu ezwa kapamba te ya mwana ngana zo respecte mtu moko na place wana frère Patrice aloba zala kimia na mtu nyonso soki oza kimia na mtu nyonso jamais yoti kinyo okendo kukufa mbasu ekosi esimba nzoto na yo jamais. Ok bon toza pe na kati ya université missionnaire aux alliés kanisi ya professeur Albert Chibongo apesa ki pona revaloriser ba culture wana message nini to message nini ko lo pona ya université wana sala ki pona ko salami pona ya papa c'était ya pas ya professeur Albert Chibongo pona revaloriser ba culture na biso message nini opesa professeur alors peut-être yé eloko moko na koko yé bisayé akoki pe ko lukanga c'est puisque nazali muntu na koko kufa mayele oyo nazana ngo ubie banjete ona yebi pona ba traitement wana na koko kufa na kenango na yebi ndenge ya ko développer yango te mais yeso cha za na mainier ya ko kutana na nga lukinga azuinga après tout to yeto développer ba ide wana e ko kipe ko tikala na batu oyo ya lobby pona ko traiter batu pe na méthode nga na zo traiter.
Ok, mbote oko pesa na banani. Normalement na pesi mbote na bana nanga na papa René na hôpital ya Bumbu femme et enfant et na pesi le sous mbote et na madame Libaku et na pesi pe mbote na bana nanga mususu oyo bazwana mi na bisika oyo bazali soki bazomona nga papa na bango bien nga bazo yoka mungongo ya nga papa nazali awapo na message ya musala oyo nazo sala oyo bango bazotangela. Ok, merci beaucoup.